boulevard d'amour na motema na ngai omituka plaisir à centime ezongelaka nga na ntima ye lelo ekomi basouffrance ya bambila ezotengale mpona yo nasala nini mpona bolingo yo nabomana nini na mérite souffrance yo Christelle Kasanda Pati Adjama Papa na Bernice nzoka nazalaki taba na maboko no tongo poko kolesanga matiti chéri natonga boulevard d'amour na motema na ngai omituka plaisir à centime ezongelaka nga na ntima ye lelo ekomi basouffrance ya bambila ezotengale mpona yo Paiement. Paiement. Non. Bato baki bambango surtout ba gère ba mon ngo hein. Non. À part paiement, on est bien serré pour moi. On dit que mbango na kimi ezaka pona bolingo. Tu sais ça? Grâce à la moto. C'est bon. On regarde même ma blague à pas ça la moto. Ma blague, je suis comme ça. On peut pas ça là. Oui, il nous ça au bolingo hein. Eh ma casse. Franchement, je te dis. Nanolou kaka. Robert Castre. Mon bébé! On va me casser la cosa voyage moko il y a une semaine hein. Tout ça ka voyage mwanda. Comme dans la soupe pour moi ça non attends. Tourisme ka to beti mwanda mo une semaine. Attends frère. Ah frère ici. On a fait notre temps pour ta chérie. Dans le Robert attends même lobby na tout qui kamba mon côté Robert. Oui que yo na somona. Qui va presser. Kaba presi ni suka mutala. Mala bien voter ni so yé ka pana. Je te dis le connata ata so bi la bande ni la so. Je te dis yo ta la. Ah mon bébé. Responsable. Suis un jardin. Dans jardin Dédé Adana Eve. Dans nyoka kaka zo zanga pour kosa moi si. Mi fille. Na benyo combien de fois? Mi fille boni qui ntumba na bino so sanga maîtrise pour na nini? Hein? Zonga kanga ada. Papa zonga na boy ko Robert papa zonga na boy boni boy. Zonga na boy papa zonga boni boy. Hein? Tribunal. Donc tribunal na leka moi si na ozo ba tribunal tie. Attends, c'est vraiment normal. Boni ko Robert yo ka so. Na yo mi fille moi ma beni ya ma hypocrite. Zonga naki no kutu na ndako ya kolala nyama mwana mabe. Na ndako so ba bébé bon comme d'abord responsable ba na nef. Zonga mwana mabe hypocrite. Nyoso biso to somba, sous-vêtement biso to somba, soutien to somba. Ah yo sa mama mubimba. On ça transforme. Mwana mabe nyama. Osakana. Robert osakana. Wani bomba na mutu na yo. Ngam to subita mbata na balabala. Na baki so siko. Robert ngo 500 bana mikia salite. Ba mi faut que 500 na ye. Tango so no mbanda futa qualité moi so ya mbanda. Boya ndako ndinga zali en tout cas faut so kangai. Siko ngai na deuxième étape, troisième na fa lo tala Robert Boni bino mibali bozanga. Obi ke bino boto. Omoni pombe ça pa na bino hein. Bino wana otena no sangi ngana na. Parce que réaction na oso za ki pena femme sage, ngo tuna Robert. Dans la sensé. Oh mec, oh boy, otem fallait que tuna. Donc wana za femme sage dans un sensé na ko isolo nini. Travailler sur mais tant au niveau bêtise matin na balabala, tu sais ça, c'est pas bon hein.
Oui, mais c'est une relation nini yo que ça na moi non, mais faut que carrément en c'était ah. Combien de fois on a le ko bolingo en c'était. Na ba to varier na bolingo. Yo kanga misanga kanga na ba mir. O kanga misanga kanga na ba flamingo. Ndoko sala ya partout. On la sanga novelas. Tu vois la sanga novel yo Willy ko. Yes Samantha au PC de rôle na. Ngas ko tanga na. Yebi sanga ko tanga na secrétaire. Na olingo na makasi. Lolita s'il te plaît. Nga linga makasi yebi yango. Mais na niveau na nga vraiment de yebi nga Robert Casquito. Na ko linga mwana na vraiment. Mwana nga na solo bana yebi lambo la tie sali bien te na beauté na yo. Asa mutu na ko expliquer loko ya yebi ta comprendre. Lolita nga vraiment de yebi nga na linga ko na ko la so bêtise. Nga Robert. Et puis na balabala boye ngai nom responsable de na yebi te quoi. Na telemi na mona mwasi moko boye o bat ba yebi ta za na valeur. Non Lolita, un homme respecté comme nga ndi na za boye. Vraiment. Okota niveau te. Okena na concert yo mona ya brigade sa batinde ba obwakanga. Ba danser zona ba otala bat bazana te ba yo binelanga. Et puis na oboya ko telema yo mtozo ke pesa ba mbongo nga na pe mbongo ke bamba bango. Niveau wana zo lebele lokote. Ça niveau. So mutu lokola nga na côté mana balaba na sabolingo vraiment dis-moi. Donc galo lokoto ça on se pose après on ça on a moisiné on. Lolita bolingo ça différent. Na bolingo wana yo po sala yango osango na moisiné. Oui, ça na. So na sala ngo pa na yo na ko sala ngo pa mwana wana. On ça na goût ya basi yo. Po otsa na ndako donc yo lingi no ka famille wa basi mo bazanga tina. Ozo ya ndako ya zanga tina. Boni. Chérie, on se perd. Si na ngaka ke 500 na mwana souci ya ngai po na nini po na ngai ete. Lolita so perdre po na nini. To vola ngai ba pension na za nango. Makanisi nga na za nango po na yo. Na ko za nango po na mwana wana vraiment. Bébé. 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 Est-ce que c'est toi qui dors? Non, c'est comment? Non, puis man, que ça la bâche à rouser. On remet la tête. À 7 heures. Oui, je vais attendre, on a bien le sauté, on a bien la moucaton, on a kindé. Ok. Bisous. Bye. Chérie, ça va? Bien réveillé, tu es où? Ok. Je me prépare alors, là, mon wapi. Où c'est? D'accord. Prépare-toi aussi. Bon, maman, parce que je vais passer la journée avec toi, c'est vrai. C'est bon? Toute la journée, je serai avec toi. Je sors bientôt. D'accord? Bisous alors, prépare-toi. J'arrive, hein? Mais Camille, t'es pas honnête, je 16h. 16h. Ouais, Camille. Comment est cala? Vraiment, quand c'est ça, quand bâton ou yoyaka, il aime ça. Mais oui, ça y est, mambo te n'a comment? Eh, comment t'es? Soit y est, mambo te n'a comment? Yambo te met comment t'es? Eh,
mbote na yo ekoma te wana se elinga mpe na yoba makambo nosala ata yo moko likolo yango ebi nakozwa mai mpe wa moto diama yaka okenanezai papa lokola alinga ne mama bamisa te balobisa anga boya na ye alingaka to mama bonjour Lolita opele mboti pesa mai pardon okomika malili mwana mabe ya ipo yoza ya ipo hypocrite mwana longa emiso longa na mai na ngai ya kokita bien te ya kokangela motema mona koti mai eleka na kingo eleka otandenge otalanga hypocrite leki na oso likambo eza uvandisi o te yeso leki na oso wana sa motema azofinga aomeka te ya ye moko tika nazongisila ntanga na longa na miso yanga longba akota mwana mai mabe yango omoni biyoka toza bayaya liboso toza na mitema longwa omoni baloka biso toza bayaya ko baleki o soki okimba mona pe makapa nga nzambe nanga mwa moso bana batika seka te makambo sipo mona ngo minimize ngo ka non mususu Esther eza ko minimiser mususu eza ko minimiser te po lelo soki mabe komeli mwana ozomona o diama o bayani bazalaki wapi soki mwana lelo la baby mama ko telemelo te ako gangela banini nazaki charge na tikaki pa na yo pona ni yo ya sani wa simaki te ta mama zo gangela ser lisapezo zonga papa na ngai te pa na ngai mwana oyo poto za bayaya ngamo deja na geraki na gangela ki yandengeleki ko ga yaya ko gangela leki na gangela na zongsa ke na pesa na zongsa ke nda osala ibete e pesa nanga suko tali mibali loba mwana na nzela nya mibali nyo ko landela nini mibali ba voyou uba zanga tina pantalon azo benda panto ye mo sa simbi koto ye mbala simbeli a oui très bien nga ba depuis dans le polo binanga déjà c'est que moi comme déjà na ba jemoko ekota c'est que moi déjà 400 prince a boye mutasi au moins azo ko simba ngati azo ko tala mama o ba kosi to so ko ba kosi lobi amona sui pengai non ne faut pas dire ça oka azali boko no moyo ko kate ça changer na le quoi déjà moni omoni boya ti to ndo telembela pour atambola bien nyonso beta sete donc yo bezara tout le temps na ndako mouvement nyonso ake na chambre ne yo sa donc diama faut serrer qui Lolita ngana pas to landela koko biso to boka mi déjà bien donc to boka mi la vie ko kangama tendinga otinda na sala na kana mobali nanga makasi mais ça na yo déjà bonjour ebite kaza mobali na tongo balinga te bangata azoyanga non, Christelle a fait ça nous deux fois pour ça dans mobile to pour ça dans moi aussi vraiment Joël la linga ta rata magala linga ta rata ngana zoyanga magalo tout moli on a tout moli papa to fani na magali combien de fois Joël la banganga zero banga Bon, que ça bino te que Joël la banga. C'est quoi vous allez dans Joël Nandeni non faut que Joël 5 ans on peut na yo tala ka magali ka banga yo Joël banga makasi na pose que comme dans le côté hein banga makasi moi il faut que je rentre eh Gabana pono linga tete vous a bien con linga tete vous a bien pono linga perdre quand na miso Joël bonne bêtise OK tes sens c'était bon là ne bolamuka na yi sauf fait nanga quelques minutes c'est OK donc mo le 23h so beto OK mon Joël na magali ba OK de tout otika obi que Christelle akoli mais Christelle zo ko kana lo ba tete zo lo ba ngana ka moi non eza faute na yete aza peine erreur te non et eza faute na yete moi Christelle 5 ans déjà
akoli quand même de Christelle azako kokatana koloba te ezaki elo moke nakende ndako nakende ndako papa bengi nabona ngai mais c'est vrai non nakoseli yo longo yo kotaka nazonga ndako bakokangela ndako bakobetanga wana kala motemela nga mpe na ozonga te ekande na se retrouva na ngai mpa na yebaki wana non non c'est pas un problème soki mwasi na nga alobi nazalaka te un problème. Mama bolinganga na loli bachatembe basuka lolita oyo mona lolita il faut soye yaya ndenge nga mpe nazalaka ya na yo aza motu mosusu te diama non pas juste là eloko nini ezosimba te yo na lolita est-ce que yo na age na okosala guerre d'esprit na lolita oui diama omoni lolita amoto boma te ape moto ya balabala te azokopie comportement no na balabala elle te connaît très bien et soki amoni ozotambola mabe directement il faut ayebisa nga eyo oza mpe na droit te so lolita ogangela oyo oloba non nga nayebeli na impolitesse te effectivement comme olinga lolita a raison alors oui parce que soki okomi koloba na mobali je t'aime bozodiscute bozotala na misu obanga bayaya ndenge nini obanga te tikela ndimela lolita neti makambo oloba na ngai yaya na ngai nayebi ate eloko te nakutani na elolita te nadiskite mpe na ye oyebi nalingaka te soki obandi po bake nayebi eloko te yo lolita kangaki na mobali te mpe mibali mwa salite salite bazanga ntina oyo bayebata valeur na yo te yo za age ata na classe yo za age kindumba ya lolita mpo ni okosela makambo esinga akutanaki na ye diama Esther diama olinga te na longola nazo sokune pa mama comme ça on se sentaka nde bandaki kose sentir liboso oyebi mpe mama très bien nga nakobokola ndumba te nga asalaki ndumba te nazwa mobali naki na memi epa baparent nalakisi ye toza na besoin ozala bien même ata lolita ana kolinga malere na yo te azozwa lokola leki na ye azomona mibali moko boya ntina te ya diamba ya fashion mibali oyo omemela biso na famille bango ye wana après amoni abeto mabo tondoka tika na permettre ye mpenza be ifaki na yebiseki na bilolita soko omoni diama na bamibali wana zwa bango luka ata la polise moko tia bango nyonso tokangisa bango tia bango na la polise comme ça nga na ofuta mbongo totasiko kote yo kowanga na lisusu lolita paka ndenge amonaki boya koma okoselanga makambo nga ayebi na eloko mibali surtout mibali atina te nde batroublaka motu mpo mobali oyo aza ya yo eza bénédiction na yo aotrouble yo te okobebana ata mokolo moko te na motu nyonso te ndenge obandi na ebandeli boye na lolita yo kasi mibali wana baza ya venir mbala suka nayoka lisu rapport a genre ote oza na age otanga
Zonga place outi. Gabana na fungola porte outi. Zwa makolono baluka zonga place outi. Fongola na porte. Non fungola te. Fongola na porte. Non fungola porte te Gabana. Est-ce que mon gars na kutena ngo? Okutene loti. Fongola na porte kasi. Ngana sokoli. Na sokoli ngana fandi na zelo ya. Ozongi na 1h du matin. Wali boma. Mutu no esate. Zoma kolona yo wana. Zonga place outi. Ananda ko kota te. Soraya. Bébé, fongola na porte yo so porte. Na fongola te. Na ko fongola te Gabana. So na fongoli. Na ebite. Bébé, nakendaki match. Match est si retard. Le temps n'a déposé Joël. Ndé celle qui n'a comme un héros. S'il te plaît, mon cœur. Ah bon? Faut moi non. Ça va match s'il 1 heure. Aussi na match s'il 1 heure pendant journée. Au moins quand tu mis na porte wana. Parce qu'on a baluka zonga na stade de martyr. Yebisa ba sono ba te mana porte na ba son numéro ministre sport. Yo benga ministre sport yebisa ke moi si na boy na kota na ndako. Si maya benga ngai ça ko zaki na stade de martyr. N'importe quoi. Boni boy trop c'est trop na lembi. Au moins ça c'est le ko wana ti no fongwa porte oté. Chérie. Bouke na nga porte. Bouka ka porte na ondimate. Ondimate ke ndako za biso mibale. Ndumba mobali. Ça va, hein? Ma santé, ça va? Ah, la couleur. La couleur? Ma presse. ngana kene na defata lipa 200 francs au niveau nzala na ngodo na monyo boye oyebi ndo sauver ngapo na luka ka 200 francs na lipa Léry. Enfin, 200 et il y en a aussi. Mais ça va question faire poser pour répondre à yango. Yebisanga na. Relation nini oyo ezalaka entre diamant na garçon de agangela biso wana. Garçon oyo agangela biso asa mobali ya ndeko na mwasi oyebi yango te. Ah, frère. Boni bozo babu. Combien de fois on explique? Tika. Yeah, j'insiste. Il y en a bien façon bien bien. Yo kuja na proma langi banaka lobaka kaya. Iseni ngai moko ya lobby. Na tu tomba bakazi pourquoi pour ya kana ya tomba bakazi na flat. Comprendre? Moi la photo kendo wana voilà. Oyo baki yo no mtendo dérangement ça. Voilà. Lobby ngai moko masa na ngai. Surtout moi bakazi normal masa. Yo ba pichu za kisoka yé. Na terrasse aluka muto asema makaposa ni bakota moi chambre tia na sima petit mo wana ya buka le lamba le mo yo yebi masa ya na suis petite ana ya to koti likolita erfeli tenti ya to koti na chambre ya ndeza ka toujours makambo vide na normal ya to nini papa ebisango monini ya to bima kana ya to ngana chambre 13 diamant babi maye na Joanna ya comment cela diamant wapi yo lobela na lobela ka diamant oya la femme de toi diamant na ngana aipsinga ka église kutu le logo tu fera ka yana ndaku aipsinga ka église diamant yo zolo bela ya alati mbata noir bodi ya rouge but adembeli na diamant na mukongo ya na beli diamant talinga aboki misu likolo misu na se bon même qu'on répond nga diamant pas ya trouble la vertige yo mo kina ya tuna diamant azalaka oyanga zala série na mamozo episanga diamant linganga pingana linganga diamant mpimba nango na nyozolo ba papa zala no série na mambolo bako kaka les mêmes chaînes o manka biso respect o betan biso a deni so bani connaît nénigré ah j'ai ma fou un article ya kaka ye wana ya oh il mon vie moi voulais ma vie ya diamant mas roqué pas l'arrête ya so bani peut-être tunaye dis-lui donc cause ma voulais ma vie combien de temps na sala dia fallait ça tambanda mususu mais mobali ya ndeko na mwasi te est-ce qu'on ça sert na mamozo episanga réellement alati noir rouge likolo kutana yaya panga tuna monana tuna ye mon cher ya ba français na zonga mon cher pas on a mis sur un point petit tout
pembe ne wana ya basa pembe alali bien te alali vraiment bien te soki abimi awa foloba omoi ndenge aza kokotisa ngai ezaka mpo amoni yo ekosama ndenge ekosala bongo ndenge ekosama ndenge ndako na nga c'est pas normal eza normal te koma feti ke ya kokondo bengana ona ndako eza yo nakobengana te okaki problème nde ozonga ebongo okaki problème nde ozonga ebongo eza malamu te na olobela ye fo alobela ye pene eza bien te ya malamu te fo alobela ye pene Joël des fois makambo mosusu eza ya kosala te akokolalisa nga libanda jamais boza soni na lupango oyo bayebi ke nga baboya kofonga na porte na boye na beti porte na butu awa bato nyonso bayebi ke nga nala libanda c'est pas normal enga so naseleki ekozala pourquoi oloba te soki koloba te wana osala prende faut koloba eza malamu te eza malamu te moke te wacha vino na sécurité achango na butu na libanda so yo te na biso so mona ke no r wana flat ni ba uzonga wana soki comme non ndeni te comme niveau ke akangela makambo nyonso te et après tout ça vous important kasi te na reçoit no après papa. Oh bonjour. Oh bonjour. Ça va? Oui ça va. Kane? Ouais bon. Qui m'a biso? Oui mais moi pour vous. T'es bon nanda ko ça bien? Oui nanda ko ça va, nanda ko tout ça bien. Comme ce qui tout quoi. Bon ouais. Ouais biso bien to watch so kimia. Ya solo wana. Oui. Papa ça. Yeah, c'est pas ça quand pindiza na moté, andina ota bino peu yo. Ah. OK, laissez péler. Soki yote. La grave ezate, vous avez silencieux, vous avez la grave ezate, na la libanda, c'est que lobelo pe logoté, et tina juyo to yawa, c'est que la grave ezate vraiment. Joël. Ngam na futa ndako, ngam na saka nyoso, ngam ko kololu ndako ngo na la libanda. Yo ya grave ezate. C'est bon. Koloba so logoté ya grave ezate. Na kufa. Na la libanda na kufa babo manga, famille na ngai. O luka muta ko futa su ndako ngo soya ovini ngana bimisi mbona ngana bali na sima na ngo ulatinga libanda bana kalmi zalaka sim ko musu ko zo bebela bana ba bimisi kudako ya kaso ate zalaka Turia Bravo bravo zala na sonit soraya yuza mo set bana ndako eza yo yo koma tiba niveau zuwa de ki wana te utika mumba ino fandi banda ala libanda okanda kende bon problème aki wana problème bien likambo komi na nzela kufi bingo sani ngo expliquer ni obike famille mbanga babaluki biso tutu nga to balukela yo mtenga za nga muno nga za te mtenga za nga muno nga za te soya otuna kile pourquoi na bako koti so likambo komaki le pourquoi ngo tuna le pourquoi wana soya papa pardon otuna kile pourquoi non otuna Joël na kotune pourquoi comment papa stop ngate pardon équipé oté non soit na Joël yoté pardon zuwa ndezo salubo zuwa nyoso yo chaka wana o salaka wana no ukanganga na mwasi omona ngape na mwasi non soit non té papa ukanganga na mwasi pardon OK merci pardon soya yo sika poa yo za raison te yo sika poa osika poa ni yo za raison non banda liboma ngako na zuna liboma na kanga bana porte ondi mama balo nga no banda liboma zuna kanga tuna no mambo sala tuna yebisa yo po no yebisa ote so te po osa busoba ai bisoke mambo sala yebisa it kabana problème eza eloko eza te nayebela ote eyi atindinga kote na yo
Joël, nazui temps Rosano pendant la nuit. Na ebiso ke na problème te o ya salinde yango. Balo azalo. Putain. Papa, mon ndako yo. Na suki te. Téléphone à Gabana basi nde basi. Gabana zonga sunda kuna monte. 1 heure 2 heures ya zonga yango wana. Ata yo moko. So mosi yo sa mosi maramba bongo. Na mona mutu ko. Na supporter trop. Na supporter. Moni kindumba wa yekume kindo. Yesu est normal. Ndumba. Kangana mwasi. Yo kangana Non, mwasi. bah non. Ndumba Vous informer Joël. Ngai ndumba. Kangana mwasi. Yo kangana mwasi. Christian Dine. Joël, tu n'es sur Christian Lazana. Senga na vandi awa po bando tuna ngai to Joël ndo tuna ngai so Christelle azanani. Créer mutu na yo na komba Christelle po la tanga bozo. Hein? Yo. Nga? Nga? Sambe na. Yo la senga di banda gola Christelle wala. Gabana. On laisse di banda Christelle. Yendo on laisse. Yuka. Joël, Mon frère, non, écoute, non. Yo la senga di banda. Non. Si manga teko? Non. Non, écoute. Yo kanga, mon frère. Non. Yo mais minga. Na moi sur ngana. Non. Mon frère. Non, non. Muto ya monate ayebite. Non, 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 non. Ako ndi mablo aboyete. Yo mais minga ndako no pona mona mablo aboye. Wasi ngana opesi raison. Ozonga mabe hein? Non, ngako. Ozonga mabe. Gabana babeta ka mwasi na maboko te. Faut le bien na mnoko. Et comme le niveau bete maboko, c'est pas normal. C'est pas normal. C'est pas normal. Non. Papa. Non, non, non. Yo te bala. T'es ça normal. Est-ce que yo me ouais que na bala, est-ce que on me menga pourquoi? Joël. Nga ça pour no, kimia non. Yo. Nganyama. Yo. Yema. Na koka no te. Yema ikisange loro ni oyo zange pananga atako na kanga mana kila. Yo ozalaka nanga en même temps comment ça ngai na mobali ya grande sœur na yo. Qui va bon bilo bobi man hôtel bilo mi bali. Et puis l'homme na tuni yo. Oyo pisanga gena OK église. Or que na hôtel na mobali ya grande sœur no. Eza nini? O sakana nga diama. Eza nini? Ni même pas. Tout ça ni mo sanga minito. Est-ce que ils a bongo? Ndenge oyo keva yo. Donc Keva ko sanga. Ko yebisana ke Keva ko sanga to fana na Keva bato ebele ana katanda. Passe no sur l'exanga na Keva ko sanga. Place là na mona kiso. Ils a place mobali ya grande sœur na place à Salaka. Est-ce qu'ils ont hôtel? Maman so ni pisanga ça Place. Mobali grande sœur na ça. Oui, à Salaka kuna na kata benga justement pour nous amener que pesa moi. Donc place ma moni yo. Na mobali grande sœur place ya Salaka. Wa si na maman sanga. Oui, là c'est quoi? Comment est-ce que comment tricher hein? Comment ça kananga na mobala ya grande sœur na grande sœur nanga. Boni boy ko fleurir. Oh, loko na kana na ko ko ni na mabo. So ko ke simba te yemsanga te simba te no kinanga ke ba problème. Ah, frère pardon. Oui, bien ninga na ça. Ah, frère pardon. Tika ngai. Ko ba distraction. Boni boy ko so mo ke simba te to tiki. O de prix na yé, o pèse même pas kit. O ya minga bien te, o ba no tuna ba kama ba buso. Ah, so mo na simba soute o lobi ke to tiki na biso. On est dans ma phone, on a un na yaka. Ça par rapport à mon Keva. Et voilà les sous limité ça qui est poto kabwana. Keva Anthony. Keva yo qui sont ici là. Ils sont on est ngawa. O kanga ngawa. Na kata no bale, ne mobile nanga. Eza yote. Ah mobile na zati, mobile no ka obo bene no Keva diama boni busoba boye. Ko diama. Ngam ko na zela, ngam na misu na ngana moni yo. Tita bobi na chambre. Ya adiembelo na mukongo pena boye. Bosta ba bolingo. Oui, mais Kevin. Ah, c'est là que Kevin. Yo qui doit coûter le coup. Même ça que soko za kana poso kabula ngana piro kokate. Diama mobali na ngai. Legitika. Taki songi. Alataki jean ya noir lobby. Alati body ya rouge. Diama. Ngana to benga nete. Na tulio. Et puis Fléry, na bengi diama. Diama telenga chimis likolo abari. Ngana yo. Ah, boni boy, papa boni lo. Fléry. Kangam no so boy ko yo. Ko website ki ya ko mo kosa. Ya ko mo kosa. Diama. C'est mon côté qui fait. Yo comment sangana mobala ya ndeko na yo. O wangani asko yema maloba ngasa kuta. Yo comment benga na pour laquelle veut. Donc ya comment kosa. À côté
réalité masanga na les débuts. Vous êtes énorme. Bossé no monde za sala. Do yo et comme ndolo neni Soraya a découvert Christelle. Joël, tu peux pas imaginer, au moins, je crois pas que Soraya a ébi Christelle comme il faut, mais au moins, je comprends pas. Soraya ça quoi moi ndoki moro boye. À chaque fois Christelle a benga a comment qu'on surveille ba peine nanga yeba ti komba Christelle. Mais yo za muyibi mabe? Non non, naza muyibi mabe té. Mon frère, nasalina Christelle 5 ans. 5 ans déjà, tu sais na Christelle, mais au moins na garda secret yanga ina Christelle depuis longtemps. Mais je comprends pas, Soraya a commis qu'on surveiller Vinangai, qu'on lande la bas peine. Il faut y ba. Non, non. Il faut y bezali. Il fallait pas Soraya qu'on découvre comment il y a Christelle. On découvre la Christelle. Comment il y a un problème? Au moins ça me prend la tête. Je sais pas comment Soraya a comment tu dis que Soraya a comment tu as mal à l'aise. Mon frère, il faut une solution. Nala libanda, tu sais, nala libanda. Léon nala libanda. Lobby kola Christelle na kota musu ko benganga na ndako wa. A commis oppression de comment tu as chaud na. Au moins moi j'aime ma femme. Nalingaka Soraya et nalingaka pe Christelle. Nalingaka pe Christelle malgré que je suis marié au moins mais naza na bolingo na ye. Ali réseau qui ne rozanga na moya okabula bato. La meilleure personne au rocha calme na makambo. Oza minanga moko nazala na ye. À chaque fois tozora tan osola. Oyebi Christelle, oyebi Soraya. Naza na bolingo na bango. Na yebi te funa sana nini. Oyebi loko Soraya o memino ba désordre makasi hein. Makasi. Kabana il faut yeba ningo gérer ce dossier. Na ta kamina yo. Il faut yeba ningo gérer dossier. Funa sana nini. Les éléments il faut faire ce que ils sont bien. On est en train de parler hein. Ouais. On peut négocier. Il faut faire quoi par rapport à tout ça? Ngati bono ko robo ya Christelle té. Non ko katé. Le mal au mikoti si trop na Christelle. Donc Soraya à comprendre facilement. Faut en souple na point. C'est bon. Na lugana benga ayana nto sona. Faut éviter la peine à chaque fois. Peine de jeu quota. Donc on peut ça la position na pas. Oh, bungi comment? Tu vois yoza niveau ni. Au sali tout droit, il y a qu'à limiter tout droit na okiti. Aux voiture toyé na moyenne voiture. OK, d'accord. Côté le quoi côté il y a église Saint-Dominique, église catholique et puis au salika tout droit au sein le cours comme à côté à 15e rue. Et au tunika salon baby coiffure. Baby tu n'as baby coiffure. Soko le kika morgue Saint-Joseph ni bosso wana. On n'a pas commis. Juste une entrée du camp wana. Chérie ne traîne pas moi je faim. D'accord, je t'aime. À tout à l'heure, on a rappelé lui sous te kobungate s'il te plaît. Et la place au bungate. Non, il est comme ta salanga suki. Non, je suis pas changée. Dans la cana, il est comme ta salanga suki. Parce que nous sommes là dans la salanga. Ah, ok. Au comme dans la 13e, Kota Karakota. 15e rue, entrée du camp. Tant qu'il y a Kamalem comme ça. Non, mon aïe. D'accord. Il y a caca, c'est la place au kata, il y a caca la zoyo kayo. Mais bonsoir. Mon amour. Allez, bisous. Oui, ça va très bien, chérie. Tu as entraîné, oui. Et c'est donc quand juste des retouches à poser un prostiche et puis. Aussi, ça va la cérémonie, vous comment? Oui, cérémonie, chérie. Bon, c'est un simple mais le roi est cérémonie. Non, bon,
Comment est ça? Nani baby. Baby. Ça les gars pour ça camarade comment? Oui, on te ça là maman, amène-moi Nini, Perry qu'on a comme ça. Chérie, on libéré. Abandon c'est là on peut traiter il y a Perry. C'est tout qui je suis fatiguée. Madame baby. Papa. On salue moi c'est ce que le roi a cérémonie. La salizou. La cliente n'a ma casse. Mais c'est un amour à raison on moi popé on a apparemment on est dans la 16e. Dans la côte c'est compliqué quand même. Na bi 13e. À de so tunika au Congo comme na 15e. On peut nous tawer à facilement. 13e miri. Et moi au kiti na 13e miri ko biso a entrer comme ezalate. Ou soit tu kitika na 15e miri. A dusoli na ba mabende o ya biso ya motel fiki. A koti a tout droit. Donc on a vraiment juste qu'à l'entrée du camp. Comment mais ça que vous êtes populaire? Charita na tuni kaka baby ya salon fimo za pembe boabio. Kene ka tout droit sur les pieds Morganini. Yo na moni po melite. Na prince wana après mort doit ma place au bunga te ko to aka na prince. Maman. Maman c'était oui na ça alors. Non, ça que ça les gens de ça kuna nani. Na tia que on libana na place au bando sala bando sokola ngam twa. La plante chose ya. Non non, Peric nanga na pour ça na bando sangonda à traiter. Eh maman de maman. Voilà, on est né. Si on a bien monté, on a été au tiki. Vous vous rappelez ici, ma? Eh, Mardo. Abani ko benga Thérèse ya mafienda na Paris. Azo yamba tika. O azaka mbamba. Ozo tika te. Thérèse ya mafienda ko benga ngalobi, c'est un bagarre na mona qui appelle ya mwana. Ngabi no ngam na kosika ngabi no ngam na tinda ka benga. Onzo kana ngana tinda kite. Non, on sala on se parie ta mushia. Oyebi? Osala mo pa kita mushi on so benga te koko sa kuti mama jour wana amoni ke et fils en train de classe ya so benga basket à finir on ya sika yeba viabilité na kene pe est-ce que yo na ndo za rande égoïste yo so mo batindeli yo po na obengi na obengi et fils central de classe central de temps obenga ki yo se ko na kana neki wa ngai atindela yo so biloko no sera ko na yo neti tonton Alfred na Bruxelles. Obenga ye oyebise que non atinda ka bilo opona yo. Wala bi wala nga. Mais non ce n'est pas bien. Pour une façon baninga Esther. Olini na peso bidja ifa so nangola. Yanga moko. Mapata multimilliardaire. To kisu yewa. iPhone 12 kala bike ya. iPhone 12 mapata. Conseil na Bruxelles. Botika ndeko benga ba camarade Esther. Lobani na mardo. Je peux service nga na ko benga na oyebise que à suspendre ba makambo nyonso soki Esther a lobi te bino boloba te. Mais oui, yéné mutaza iPhone suka. Mais oui, iPhone suka. Eh, suka to enterré wana. Mutam viara nde yeyo. Amona jibe service à somenga complet ya Adidas alandi. Et fils central a tindi la alandi. Oh, na lembi. Te. Yuli anora. Petit monde moi ça na bien te na comprendre. Yo boya le lo pamba te. Ala bien te hein. Loko wana oh raison maman. Biza anora. Bengela ngai. Kobe aketa la te aka na mwana ye. Kobe aketa la te. Amwa msala. Viens quand ma fille viens. Moi on n'est pas dans français. Viens, je suis là. Coco est là, hein? Viens. Viens bébé, viens bébé. Mais moi na msala ba ne ba français. Tani. Mais yemo ko bolole. Lalita, au moins chérie nangal, yo te le bara. Oh, papa mon ata mon ati tellement lelo déjà. Asalara toute la journée nana. Ah Robert, mon garçon ya ouais. Et c'est ça t'a l'aise mon habité na za pande kuna. Au moins qui a miti na ngata ngo, sinon maman maman na ngai. Maman c'est t'aime denga boti, yenga ko na mona tozaka mapasa. Ya pembe ya oui. Lalita depuis pour moi na danse qui très très intéressante. Et en plus, on a mon nien, na se sentaka à l'aise. Ndinga sex, ndabando sex. Ndabando beta masola kale, bona sal ndabando sex exceptionnel classe. Moi so mon. Sonia, tu vas pas au moins. Tiens, oh ka Sonia pas là. On a bon moi là. Eh, ngamba na makipana ba te.
nenge kipe bato oyebi te kishasa so olingi te bolingelo so pie bis te bopeselo nga azala na retard mama te ezeki sasa oyo omoi nde bozala papa boye omoi nde boza bagene elo mosu atanga koyokanga soni te soki yo oyoki nga soni libanda bakoyoka soni mama mobali aza ya yo ntango epesa mino saisir yango wi ba Robert nasepela sosi akupe mokasala bayi baparela fiyoyo olingo basala nango blague te mpe bamekaka te so olingi motu fo motu wana alingaka ocomprendre bamekisaka motu bilo bolingo te parce que ebele baosaka na bolingo soki ozwi temps ya mama pesa ye temps na ye ocomprendre mama yebi ndeti nga chéri leo nakujaka lo samedi abima te oyebi kosali bien susu ndo olobi ke o abi o biso ata na ndako makasi na biloko wana aza kamona bi te aza kamona te ye azali na mo expérience oyo abali liboso na ngai surtout namonaka couple ya bino problème te matata te ere nyonso okuta harmonie siko nakoluka pareil libanda pareil ezaka kapona mbongo te conseil tu sais quoi elo nasepelaka na yo oza fia lolinge te puis baconseil opesaka Esther moi ça me fait bien tu vois nalingaka Esther aza na bacamarade ya lolinge te vous comprenez parce que so ozala moninga apesi yo conseil ya malamu ya mabe topesanaka baolakisanga nini donc nga naza na nga awa yo bangi na yo te olakisanga siko yo moto ekosala bolingo o bolingo si monoko nga napesaka mpe na présence yango ozobanga te iloko nyonso na monoko ya mwindu wana nga monoko ya pembe boyo anviaka yango te azalailala elo bongo mpona aza na coussin te bacoussin batire tout autour loko ya décor akolaila yango te comprenez eza pala ye mais je te dis eza pala ye ndenge zela ntango yokanganga dimo nde na keboy nga nde ozosala boye molingo telemi nga nakomi mpe na posano nga mpe fonaka ekipe nga nazokenda lelo nga nasala surprise lelo kofuta te nga moko nazofuta nyonso bebe nazosala mpe na makolo na tie na mai ata fladime kosenga mai nanga na tie mwa citron ndenge tu sors pas desaini yesu kuta loba le 7e jour loba bati mosu basalaka yesu kuta batelemele bongo yo moto mokili okotelemela mwasi natonga boulevard d'amour na motema na ngai omituka plaisir a sentime ezongelaka nga na ntima ye lelo ekomi basouffrance bambila te ezotengale mpo na yo nasala nini mpo na bolingo yo nabomana nini na mérite souffrance yo Christelle Kasanda pati ya jama papa na Bernice nzoka nazalaki taba na mabokono tongo poko kolesanga matiti chéri natonga boulevard d'amour na motema na ngai omituka plaisir a sentime ezongelaka nga na ntima ye lelo ekomi basouffrance bambila te natonga boulevard d'amour na motema na ngai omituka plaisir a sentime ezongelaka nga na ntima ye lelo ekomi basouffrance bambila te ezotengale mpo na yo nasala nini mpo na bolingo yo nabomana nini na mérite souffrance yo Christelle Kasanda pati ya jama papa na Bernice nzoka nazalaki taba na mabokono tongo poko kolesanga matiti chéri natonga boulevard d'amour na motema na ngai omituka plaisir a sentime ezongelaka nga na ntima ye lelo ekomi basouffrance bambila te ezotengale mpo na yo